Iyo mbisi na biso e tosi tosali mabundu ya mike ya minene mingi te esika sikoyo natya bagu kotyaka mingi bagu mingi te ebebisaka bapapa kosala yango nakotya kaka galiki aya kibe basi batuta ah, na mwa papitre moke epesa mwa rouge eh, kitoko nasokola yango mabundu na biso totye mwa gout na biso moko ya, ya papitre esala mwa rede oyo bana australie batuna ngai kibe oyo eza aye eh? aye ya kibi basi batuta bozala nalakisa bino bomoni eza bio me basi batuta eza kaka otie kaka na mbisi mbala moko na kotya mwa natiaka bagu mingi te eh? mpe ebebisaka nzoto ya bapapa pesaka bango bazala ba impuissance oyo kotie bagu mingi na biloko boyebaka kotiaka bagu moke botiaka bakipe magie magie wana mingi te banini ezobebisa nzoto ezala bapapa te ata basi bokota bomi abone na chaine nanga red kilum chaine botobi masolo eza kitoko mambondo ya kitoko yango oyo eh, bokanga foto boketala yango na Woolworths bana Australie Okotokoto bomi abone wana toza na mbisi na biso tokalingaki ya ya mabundu babengi rouge toza na chou tokalinga mwa ndambo na pilipili na fufu na biso bokota bomi abone pa Henri Kilumbu Shembo TV masolo eza kitoko ya boye ozanga ya mwasi meka on na kati ya mbisi wana totie ba spice bagu mingi te mpo epesaka malade ebebisaka bapapa mpe ebebisaka nzoto na biso totie kaka matungulu totuti matungulu ai na mwa tangawisi na citron et c'est tout oyo eza chou kabedi tokalingi kaka na pilipili ozokata mwa fufu otie mbwe tiktok tiktok bokota bomi abonné pa arrête kilumbu shembo tv na kati ya youtube eva kilumbu na instagram arrête kilumbu shembo na tiktok tiktok abonnez-vous kitoko makasi baya mwasi ozanga ya boye yoka toza na mbisi na biso mabundu tokalingi toza na shu na biso na pilipili na fufu elenge wapi totie kaka na kati ya mbisi na biso matungulu ayi tangawusi na citron esili mpo bakibe magie ezobebisa bapapa ezopesa bato maladi na nzoto yo oh, totyeli bano balinga kolia te bandeko moto kosabone wana hmm, shu na mwa mbisi na ya mabundu ope kuna bakolia soki na pondu eh, kota kaka mi abonne kodiskite te yo talaka recette mbisi ekalingami kitoko na kati ya friteuse epesaka mpe bilengi nasi nasokoli maboko eh oyo motu na motu ye moko ifo basilisa yango kota mi abonne kaka na chaîne na ngai youtube soki okoti te ya mwasi ya mobali se kosukolaka bandoki bilamba mabe ya yare ete eza wapi hein? Ndaka mabe. Bokota bomi abonné toujours. Omoni ya totyeli bana moto moto sani na ye mpo balingaka kolia te boule moko moko wana ekoki eh. Ça suffit comme ça, ça suffit comme ça. Bokotokoto boya abonné na Ariel Kilumbu Shembo TV. Oyo ndunda mwa fufu boule moko na mwa nyama kotumba na dessert ya nana yango wana bokotokoto bomi abone par Kilumushembo TV masolo eza kitoko tala ndenge fufu ezobimisa milinga e e lia ndunda ebele me fufu moke mm, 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 kitoko makasi abonnez-vous kitoko oyo wapi.